Toyebaka ndenge ya kolala, toyeba ndenge ya kolala, parce que Nzambe azwaka biso na ba na butu. Ntango tolalaka, Nzambe azwaka biso, tokenda kosala ba voyage ya molimo, ata na moi mpe. Faut toyeba ndenge ya kolata, faut kobombaka nzoto na yo. Ozoyoka? Mwana Nzambe alalaka na ba singlet te, mwana Nzambe alalaka na ba pantalon te, na ba coupe te, na ba caleçon te. Ozoyoka? Mwana Nzambe faut kolataka robe molai ezipa yo, okangi foulard na mutu oyoka moto akokende église, parce que obanda obima na molimo. Makambo ya kobima na molimo ezalaka ya bandoki te, ezalaka ya biso bana na Nzambe. Nde Satan nde asalela na ndenge mabe, mais kolinga kobima yo moko te. Nzambe nde faut abimisa yo. Yo olali kaka boye, molimo ya Nzambe ememi yo quelque part. Eza te ke yo moko osala kindoki nde osala ndenge na obima na nzoto. Non, biso bana Nzambe tobimaka na nzoto biso moko te. Yesu Masiya nde abimisaka biso. Ozomona, soki omoni okomi kobima na nzoto na yo yo moko volontairement, eza kindoki ya Satan. Ayebaka akendaki place boye, na kosala boye, na kosala boye, na kosala boye, mpo nazongi moni. Mais sikoyo biso bana Nzambe tozalaka na programme te. Biso bana Nzambe tozalaka na programme? Tolalaka boye, pouf, molimo ebimi na nzoto, oyebi nango te, ose retrouve kaka quelque part kuna. Nzambe amemi yo, alakisi yo makambo. Ntango mpo okende molimo kuna, okoza mpe ozalaka lokola motu boye, okocomprendre mpe makambo, oza mpe na conscience, okoyeba mpe makambo. Ozomona ndenge ezalaka? Mais soki ozobima na nzoto yo moko, oyebaki eza kindoki, ya kindoki. Il faut kobongisaka elamba na yo ya kolalela. Mwana Nzambe alalaka na bapantalon te, na baculotte te, na bakola te. Mwana na Nzambe alalaka na robe ya molai, alalaka na elamba ya pembe to ya bacouleur ya bien, bacouleur ya molili te. Ekoki kozala bleu, ekoki kozala vert, ekoki kozala jaune, ekoki kozala orange, rose, mais kolala na bilamba ya rouge te, kolala mpe na bilamba ya noir te. Ozomona? Na makambo ya Nzambe mpe bainstruction ezalaka. Bacouleur nyonso tu, mais eza bacouleur ya molili te, eza mpe bacouleur ya makila te. Nakende na bamboka mingi, bamboka mingi, bainde, baangola, bafrance, mais Kongo nakende yango mingi mingi parce que ezalaka mboka na ngai. Nzambe ememanga kuna mingi mpona kolakisa makambo. Moni nayaki kolala, nalataki omika nde foulard totiaka na motu tema. Foulard yango ezalaka minene, nazwi, nakangi lokola liputa, nakangi lokola liputa, nela body moko boye nalati. Ezalaki na moi ba après midi. Siko pendant ke nalali, namoni naotambola, naoswana bato, nazomona bato, naoswana bato, et donc bato ebele. Donc ezalaki kaka normal neti kaka journée. Nakuti siko na ange ya Nzambe. Ange ya Nzambe sikoyo azalaki na bapapu te, ataki elamba kaka normal, mais azalaki na couleur moko boye, couleur oyo kitoko, azalaki na couleur moko boye, couleur moko boye eza lokola métisse, lokola métisse te. Sikoyo suki na ye elingama lingama, ezalaki suki ya mikuse. Esuki na ye elingamaki, elingamaki, elingamaki boye, kitoko makasi. Azalaki molai, azalaki ngambe. Ange wana mais alataki elamba normal na pantalon normal, azotambola. Nga namoni ye, après nalandi ye. Nayebaki te ezalaki ange. Na nsima nde nakoyebaki ezalaki ange. Pendant namoni ange wana azotambola, nalandi ye, nabaki: "Nayebi yo, nayebi yo, nayebi yo, nayebi yo, nayebi yo, eo, nayebi yo." Sikoyo naosepela, namoni naosepela, naba: "Nayebi yo, nayebi yo, nayebi yo, ke wapi? Nayebi yo." Sikoyo atelemi, totemeki neti koto moko batekaka, bateka biloko libanda boye. Totemi na ange. Ntango ange wana amoni ngai, si ngai: "Elamba olati wana eza elamba voyage te. Omoni ka foulard nde ezalaka minene wana." He, sikoyo nalataki lokola liputa. Nayaki na journée, nayaki na mpe na ndako mpe soki eza te, nabi nanga natinaka moi mpe makasi, chaleur quoi. Nalatinaka kaka foulard wana na body moko kaka. Nde ange Nzambe azoloba na ngai: "Elamba wana olati eza elamba ya voyage te, eza elamba ya voyage te. Elamba olati wana eza elamba ya voyage te." Ngo sikoyo naokama kaka, kasi ngai: "Elamba olati wana eza elamba ya voyage te." Directement nasutuki. Ntango nasutuki sikoyo, namitala sikoyo boye, elamba nalataki ezalaki foulard, ezalaki foulard nakangi lokola liputa, emataki nango nga déjà. Foulard emati nga, nazobouge, foulard déjà emataki ngai. Donc nazalaki un peu bizarre, nazalaki un peu bizarre en fait. Donc tema omoni, soki olati foulard wana eza mokuse to soki olati foulard okangi lokola liputa, ntango olala na mbetu, ntango ozobouge, ozobaluka, ozobouge, esalaka mwa komata. Natala boye, na naza nalati robe te, nalataki nde foulard na liputa. Nalobaka mingi ba ange parce que eza expérience nakutana yango mingi, bazalaka mingi na ngai. Omoni sikoyo, ntango sikoyo nasutuki, nabi e ayebisi ngai elamba te, nalali na foulard e te, efaki nalala na robe. Ah, ngai po ani nasali boye? Sikoyo na regrette parce que nalamuki, tacorrige nga quoi, azoloba na nga. En fait, omoni nde Nzambe aguidaka biso, biso bana Nzambe. Mwana Nzambe epe abimaka na nzoto na ye. Mwana Nzambe, Nzambe azwaka ye. Yo koyeba na yo te, omonaka obimi na molimo, oyebi na yo te place yo kokende, esika Nzambe akomema yo. Ozomona, yo koyeba na yo te. Nzambe akozala no sur place wana te. Yo omonaka aza normal, mais na molimo Nzambe aza koobserve, azotala yo. Ozomona? Biso bana Nzambe mpe tobimaka na molimo. Biso bana Nzambe tobimaka, eza kindoki te. Bandoki babimaka bango moko. Ya bandoki basalaka baincartation, basalaka bapratique na bango, basalaka bamouvement na bango, basalaka ba, basalaka baposition na bango ya kindoki. Mais biso bana Nzambe, olala noka normal, olala noka normal, pouf, omoni kaka ose retrouver quelque part. Nzambe mo nde abimisaka biso. Nde Nzambe azoyesanga ekeno biso bana Nzambe, ata na moi soki olingi kolala, change elamba. Soki ono ozwa chance te ya kosala voyage ya molimo, senga Nzambe, loba: "Nzambe, esunganga, memanga ata place moko boye, lakisanga ata likambo. Nzambe, sesanga ata voyage ya molimo." Nzambe akomema kosesa voyage ya molimo. Na semaine moko nakosa voyage ya molimo ata 4 à 5 fois. Bamisusu wana ezalaka bavision, ezalaka bandoto. Moni ndeka Nzambe ye moko omema. Mais mingimingi na semaine nazangaka kobima na nzoto te, ye moko moto amemaka ngai. Ezali chance, eza esengo, ezalaka kitoko, ezala kitoko soki Nzambe biso. Eza kindoki te, eza eloko moko ya malamu, ya kitoko. Soki omoni bongo, ça veut dire que Nzambe aza na yo. Soki oza mosala Nzambe, omonaka baange te, fo luka Nzambe solo, mpo mosala Nzambe nyonso amonaka baange, amonaka bana, amonaka baange, amonaka balumière etutula. Nzambe alobelaka ye eloko moke, Nzambe azocorriger yo, seke Nzambe olandela yo. Beti moko mo ange, ange alobela ngai ye, ange ebimela ngai, ange azobala ngai kino. The young lady, be careful, God is watching you. God is watching me, God is watching me. Nzambe azotala ngai. Donc makambo nyonso naotala, nasalaka boye, Nzambe atala ngai. Donc naa na droit erreur te. Nde soki to nalamuki, esalaki nga bien makasi, naokaki bien parce que Nzambe alobi na ngai, reproche ngai, nasepelaki nango. Seke Nzambe aza na ngai, seke aza kotala nga. Nzambe azoyebisa ngai kino biso bana Nzambe tolalaka lokola bapayen te, tolalaka na caleçon te, tolalaka na singlet te, tolalaka na babras cassés te. Mwa manche moke, peut-être mwa manche moke mpona molunge, mpona molunge, mais il faut makolo no ezipama, faut poitrine na mabele na yo mpe ezipama. Biso olalaka bongo, tobombaka nzoto mobimba. Soko ntongo obomi nzoto mobimba bongo, soko ntongo, soko Nzambe akaka kozwa na molimo, abimisi yo, okozala sikoyo tout droit, okende oteya, okende kosala makambo ebele. Ozomona bacouleur mpo oyo okoki kolalela: okoki kolalela couleur ya rouge te, na couleur ya noir te, bacouleur ya molili molili kolalela yango. Tomoni ti couleur oyo eza bleu, okoki kolalela yango, bleu ciel, rose, orange, verte. Ozomona bacouleur moko ya clair mpe ya kitoko ezofrappe, ezomonisa, okoki kolala nango. Mais neti jaune mpe, mais bacouleur neti pembe, surtout mpe pembe, neti bacouleur ya banoir te, kolala nango te. Biso banzambe tolala bacouleur ya mwindu te, eza mabe. Nasepelaka nata rouge mpo nalingaka couleur rouge. Na bayebisa ngai, biso bana na Nzambe, ntango tozolala, il faut kozipaka nzoto. Zipa mutu na yo, mwana Nzambe, kolala mutu polele te. Mama, zipa mutu na yo. Puissance eza na mutu. Puissance ya miso bana Nzambe ezalaka na mutu. Nguya, force eza na misu, na mutu, na paume de main. Force eza na paume de main. Ozomona moko susu, Nzambe amema ngai na molimo boye, nazalaki na bato bazokoenvier ngai ba eza na puissance, lakisa maboko na yo, wana puissance, puissance moko ezala na maboko. Toja fire, mona moto atie fire, moto akotya akomovomir, akomosala. Puissance ebimaka na misu, ebimaka na maboko. Biso bana Nzambe toza na bapuissance na maboko. Kosu na butu nasalaki video moko boye, nazosala délivrance. C'est comme si na maboko na ngai na exposaki yango. Ange Nzambe azoyebisa ngai kofungola su maboko no te na caméra. Ekoki kozwa ngo sans caméra, eh? Sans caméra, esika caméra eza te, eh? Nazobondela mpona bato normal, mais esika caméra ezali, nafungola maboko na ngai, bapaume de main na ngai. Bato mabe baza mingi. Ami na ngai kofungola su maboko na yo te. Fo obombaka bapaume de main ya maboko na yo, fo obomba yango parce que force ebima wana. Force wana epermetaka biso tosala badélivrance, epermetaka biso tobenga bamilimo mabe. Force wana eutaka, énergie wana eutaka na kati awa na paume de main. Nde wana nabosanaki ko dernièrement nasali video, nazotia maboko na ngai boye, nayaki kose rappeler na message wana. Après nabi ange Nzambe apekisaki ngai ye, Nzambe apekisaki ngai. Sikoyo ndenge eza na sikoyo, so osala video, so ndenge osala video, nakomi osala effort ya kosala kaka au nom de Jésus. Nakomi kaka kosala kaka boye boye, moni nakosi nasali boye boye mpo nabomba. So au nom de Jésus, so au nom de Jésus, so au nom de Jésus. Mpo ani nabomba bapaume de main na ngai, parce que bapaume de main na ngai eza na puissance na maboko. Sikoyo mokolo wana, sikoyo Nzambe amemi ngai, nayaki na Afrique, Nzambe amemi molimo na ngai, tozalaki na bato mo tondosolola, baloba na ngai: "Lakisa maboko na yo, maboko na yo, lakisa maboko na yo." Ngai: "Lakisa maboko na poigne, maboko eza na puissance, maboko eza na puissance." Ngai: "Bien, eza na puissance ko." Eh, bazo ko envier siko maboko na nga bazo ko envier eh, bato nde baenvie nga na molimo mama na ngai baenvie nga so omoni ngaka eh, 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 baenvie envie nga mama ya nzambe bokoenvie kaka yango wana balinga babundisa nga makasi nde siko naye kolamuka siko nzambe esanga yo moni eh, moni bazo koenvie yo maboko nde eza na puissance so osi osieka motu faya omona motu akomi mosanza akomi kovomi akomi akomi délivre parce que so na déclare kaka na maboko ne na maboko faya bozela mikolo ezoya ha nzambe na nga nakosala badeli nakosala bato badelivrance ya makasi nakono delivre bato international international bien aimé nayebi nzambe na nga ndenge azalaka eh, mutu mutu fo ozala confiance na nzambe na ye mutu na mutu fo kozala na confiance na nzambe na yo eh, fo kozala confiance na nzambe na yo ngai nayebi nde yesu masiya na ngai asalaka yesu masiya na ngai azalaka puissant yesu masiya na ngai aza puissant moko bien aimé eh, nala nzambe makasi mama ye nzambe na ngai ye aza makasi moko abetaka atalaka te yango ngai nabangaka eso na soki areproche nga nakoma olenga parce nayebi ndenge asalaka yesu masiya eh nzambe na ngai makasi eh amakasi moko bien aimé ondima te yesu masiya eh eh mokoni alala azoyebisa ngai nayoki azoyebisa ngai asola na ngai eh. mokwana alali nzambe azoyebisa ngai azoyebisa ngai sikoyo matoi ngai azalaki olala azoyebisa ngai eza na baprofete misusu babangaka nzambe te eske oyebi bango eske oyebi bango c'est comme ça elingi alakisa ngai me naye kolamuka ozomona voilà nzambe asolaka na biso asolaka na biso lokola bacamarade nzambe alobaka e eh! nzambe alobaka bandeko na ngai nzambe alobaka naza mosala ya nzambe monene nzambe ye moko alobi na ngai nayoka deja matona nayoka bavoi eh? nayoka bavoi bato nayoka bavoi nzambe mokosu nalali boye bile me fatigue na ngai nalali e nayoki vraiment ba ange ya nzambe bazoloba bazoyebisa ngai mwana mwasi oyo aza mosala ya nzambe monene azolala bapongi boye vraiment yebi tika aza mosala ya nzambe monene eh? kolalala boye mpo nini nga kuna nalali nanga po nalali nanga po soki ata naye kolambuka soko nayo oyoka bango siko nzambe esengo omoni e oza mosala ya nzambe monene nazoprofite kolala bapongi mwa mikolo oyo e parce que ntango mosala ekobanda mama na ngai ntango mosala ya nzambe ekobanda naza te na temps te mpo na ngai moko parce que ngai moko naza boye eh? naosalaka mpo na yesu naosala na kati etonga ya nzambe kati ya kompani ya nzambe ngai naosala na kati ya kompani ya nzambe napesa yesu masiya corps ame esprit na ngai napesa yesu masiya asala na ngai napesa yesu masiya nzoto na ngai molimo na ngai yesu masiya eza sunga te koma yesu masiya yesu masiya ayebisi nga ke naza mosala ya nzambe monene badelivrance tokobanda kosala ah, nzambe mikolo ezoya bokanga date ya lelo mokili mobimba ekoluka nga mpo na delivrance bato bakotonda na kati ya eglize na biso bato bakotonda na kati ya eglize eglize ya monene kala mingi te tozofungolisa eglize ya monene kala mingi te tozofungolisa eglize ya monene kala mingi te tozofungolisa eglize ya monene na kati ya eglize na biso badelivrance ekobanda koleka nga moko na kobanda ozala wana delivrance delivrance ya kodelivre molimo mabe milimo basirali milimo bambwa milimo tokodelivre bato ebele nakosela nzambe ntina okoma koko ntina kokoma koko bien aime na osala yesu masiya nzambe abe na nga délivrance ministère na nga ezali nini ministère na nga ezali prophétie délivrance délivrance guérison parce que na délivrance na nga baguérison ezali na guérison na kati ya délivrance na guérison ezali prophétie ezali parce que na otravaille mingi na délivrance omona bato bazosanza bato bazosubala bato délivrance ya makasi ekozwa mikolo ezoya bokanga date ya lelo mokili ekotonda bato bakotonda bakoya koluka biso eglise ya monene tofungisa eglise ya monene très bientôt très bientôt eglise ya biso ya monene bato tokosala badelivrance ya minene badelivrance ya minene yango ndenge nayesa bino bien aime makambo ngai nalobaka bino eza makambo ya solo biso bana nzambe tolalaka na bilamba ya kozipa nzoto dernièrement na nzambe azwi molimo na ngai nakende na congo ezalaki avant-hier nakomi kuna na molimo ezalaki moi makasi ezalaki moi makasi ezalaki ba après midi ba 12 heures comme ça ba 12 heures 10 heures. Moi makasi na Congo kuna nakende na molimo nakuti bato baobeta babale, bana baobeta bale, bato baotambola bale, bato baotambola mitakala bolumbu na nzela eh! Na se retrouve kuna bato baotambola bolumbu, mais sikoyo pendant ke nazalaki kuna na molimo na se retrouveki na sengle na sengle na nalataki sengle moko boye. Sikoyo nazoba ah nakoki teya ndenge nini? Nayaki na bible na ngai na binza fo nakende oteya bato. Sikoyo nakoteya bato na sengle boye nde nini? Me ngai nalalaki na robe ya molai, me nakomisi na sengle boye nde nini? Elekeli ngai, na komprenaki mystère wana te. Na bandaki koyesa mwana mwasi nazalaki na ye wana, tika ngai nazonga, nazonga nakende kozwa elamba nazipa manini na ngai, nalata elamba ya manche longue tokende oteya. Nayaki na bible na ngai deja nabongisaki na moi makasi kuna ya bato, namoni bato baotambola bolumbu, bana basi na bana mibali. Mwanza molimo eza mystique, mwanza molimo eza réel, mwanza molimo eza réel. Nakuteli bakama na nga kala talelaki mwana moke, namoni bango basepeli, bamoni nga mervie mervie mervie, basepeli komona nga. Boni tokosona molimo ko bino molimo eza kaka mondi ka oyo mesko na nzoto te. Basepeli ntango bamoni ngai mervie mervie mervie, ngai bi bokoli boye, bakoli bakoli bama mibimba bakoli vraiment, mais tokoli age mpe pusa age ekende na mbango. Namoni bacamarade na nga bakoli, batakalo nayebaki wana bakoli vraiment. Basepeli to bamoni nga bagangi, basepeli bamoni ngai, ngai nasepeli na molimo kitoko, nasepeli namoni baninga na nga kala. Sikoyo ngai nasa bango naoke oteya, naokende oteya. Sikoyo nosala ndeni? Ah, na retrouve na se retrouve na sengle, ngai nalalaki na robe molai boye, na se retrouve sukuna na sengle ndenge nini? Ekamwisi nga makasi. Nayaki na mwana moko boye, na jeune fille moko boye, tobandaki kosolola na molimo. Nakutana bango babundisaka ngai, nasi binongo bazala bandoki, babundisaka ngai. Nasi bango sikoyo mpe babundisaka nga mpo wani boseka. Nabi eske obundisaka nga mpo nasala bino nini? Nasala bino nini? Boseka. Nabi boseka nini? Bobundisaka nga makasi, nasala bino eloko te, bobundisaka nga pamba boye. Et après nakuti na bato mosusu, nasi boke tika nga teya, tokende oteya na boke tika ngai nakende na posa na teya. Nalalaki na robe na nga molai, mais elekelaki ngai na molimo kuna nake kose retrouve na sengle. Ma pasteur vraiment boye, so moto amoni ngai na ndoto na sengle akoloba nini? Namonaki mebi na ndoto na sengle, namonaki mebi na ndoto na jupe mokuse, mais ngai ko nataka jupe mokuse te, ngai ko nataka sengle te na miso ya bato. Sikoyo kuna na molimo kuna na awa na molimo kuna na Congo nakende oteya, na se retrouve na sengle. Namoni kosinquiete na nzambe na nga osu nini susu nalati oyo? Fo nakende oteya bato. Sikoyo naobongisa bible na nga nakende oteya. Sikoyo bato kuna nakende oteya kuna mitakala na mitakala bolumbu, bakangi bavili boye, oteya bato bolumbu nakoleka wapi? Nde bayebisangaki no nzela mosusu mpe ezali boye, okoki kodevie nzela mosusu mpe ezali boye. Nde sikoyo nake nayesi bango bakenda ngai, batiki nga bato nazalaki na bango, nakende si jeune fille moko boye nayebi ba jeune fille kamo nayebi bango, nde bakaki balekisi nga nzela mosusu. Sikoyo nazalaki na bible na ngai, sikoyo nazoloba kino ah fo ndobongisa mateya, nakende oteya, fo nabongisa. Nazalaki moi makasi, moi makasi, nazalaki kuna ya molimo, nabi ah nabongisa mateya, mateya na ngai yango. Sikoyo nakende oteya, mais naza na sengle su boye ndenge nini? Directement to bandi kosinquiete. Sikoyo nazosa sikoyo bafio nazalaki na bango, nasi bango ah fo nazonga lisusu kuna, fo nazonga lisusu na ndako, nakende kozwa eloko natia bongo naya lisusu, parce que nakoteya boye ndenge nini? Moni basanga te, ngabi te mpo nakoteya na sengle boye ndenge nini? Il faut nazonga sikoyo na ndako mpo naya lisusu. Zomona nese bango directement ka oyo toso. Namoni moko nzambe apesi nga elamba, namoni moko nzambe alatisi nga elamba, ekangi ngai, ekangi ngai, ekangi ngai nzoto na nga kwa. Nzambe alatisi nga elamba, labi namoni elamba, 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 elamba. Donc nzambe moko alatisi nga elamba bilimi kitoko wapi. Kozala bebe ya nzambe eza elenge mama, kozala bebe ya nzambe eza elenge. Ngai naza nde bebe ya, naza nde bebe ya nzambe. Ndenge nzambe alengelaka ngai bien aimé, pardon, nzambe na ngai alengelaka ngai makasi. Yango wana mo balinga baboma nga, mola nzambe aye kozwa ngai. Dernièrement balinga balia nga bien, balingi balia ngai. Ngai na kati ya chambre nalali mikolo nyonso nokorespire te, soki naoloba pema, nzambe pema boye mpo nini? Nga abelaka asthme te, pourquoi ezoka bapema boye? Nga naza mwana na nzambe, naza mosala ya nzambe, pourquoi nga nakoki bamaladi ekoyela ngai? Nabelaka na ngai te, ngai abelaka te, nga moko nzambe apesi ngai don ya guérison. Nabela te, nakoyoka mwa fatigue na nzoto, mwa mingai ekoleka na yango, mais kobela vraiment nabelaka te. Nabela te. Esala mikolo ebele bane na bane nga nabela te, nabela te. Nakobela pe te ntina kokende kokufa na nobela te na kombo na Yesu Kristo. Nabela te na kombo na Yesu Kristo. Nga nabela te. Mais nabandaki komona souffle so naoloba souffle ezokatana. So naoloba souffle ezokatana. Ah, nabi Nzambe oyo nini yango susu likambo nini oyo. So naosala video peut-être naosala video bo naoteya boye. Nakoloba te. Pema. Oh, pema. Pema ezokatanaka nga pamba pamba. Oh, me Nzambe oyo eza nini yango? Etufaki nga deja na molimo. Nolala na ndako, nazolala na mbeto, nosentir étouffement, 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 naokoka te. Mais, mais mopepe ezali. Eh, ndako eza na mopepe boye, fenêtre mpe okofungola mpe eza nango, mopepe ezokota kitoko boye. Étouffement ezouta wapi bien? Nzoka nde bandoki esi bakangaki balia ngai. Nde nabi ah, nasala effort, nakelala nga na salon. Lokola ezokoba étouffement boye, eh belemi lokola oyoka baétouffement bona oko respire te ndenge olala na salon he nzoka nde mpe okende kokufa yango wana. Nzambe oyo aza malamu. Nake na salon, natandi, natandi mbetu, natandi mbetu na salon, nabi ah, natanda mbetu na salon lokola chambre na yoka étouffement, nalala na salon ntango mosusu nakozwa mopepe. Mama nalala na salon boye, ba moi, eke ba moi na ntongo boye, nalali boye, so nalali normal boye, nako respirer te étouffement, nalali boye nako respirer te. Alabi Nzambe yango ba étouffement oyo ezoyela nga boye nini yango nini ba étouffement, nalala kaka boye, nabi te nalala, nalali boye sikoyo tout droit, natie maboko na nga boye, nzoka nde position bato bakufa, kokufa nyonso yango wana. Bien aimé, nabi te nalala boye, Nzambe na nga abatela nga, nalala boye, nafungola monoko mpo na respirer parce que étouffement moyen te, kokufa nyonso tu yango wana. Nzoka nde bayaki mpo balianga, bazwa molimo na ngai, baboma ngai. Te mpe naza na Nzambe oyo aza na kati na ngai, akufaka te, oyo abatelaka ngai, apesi nga bomoi. Nzambe apesi ngai, oza mwana na ngai, okufa lelo te, ata basali nde nini, bataki mbangisa basali nini, okufa te. Ata libota no esali nde okufa te, ata bataki mbangisa basali nini, okufa te. To nalai sikoyo boye nde molimo na nga sikoyo ebimi na nzoto. Na se retrouvaki na robe ya pembe. Andake nalaki na salon wana, natandi mbetu na drap pembe, nde kokufa na nga nyonso yango wana. Esi nakufaki, nakufi kimia, namoni molimo na nga libanda. Na se retrouve libanda ya lupangu, me na molimo ebangisaki na wanga te parce que naza moto molimo na message eza ba voyage ya molimo. Moni na message eza ba voyage ya molimo, na bangai na nga te, esaki na ngo eloko te parce que nayebi ke Nzambe azwaka ngai bongo na message deja nango. Na se retrouve libanda sikoyo, nakomi komituna nakomi ya ndenge nini, nakomi ya ndenge nini. Nde sikoyo namoni sikoyo molimo na nga sikoyo ezongi na kati ya ndako, ezongi na kati ya nzoto na ngai. To sikoyo molimo na yango ezongi na kati ya nzoto na ngai, nde sikoyo natelemi. Sikoyo ntango nalamukaki, namonaki monoko na ngai ezalaki polele neti kokamwa. Mwasi moto akufi ye nde monoko efungwama polele. Monoko na ngai sikoyo efungwami polele. Oh, nabi Nzambe na ngai, Nzambe oyo nini? Sikoyo ntango nalamuki, ah, monoko na ngai efungwama, nayoki Nzambe azalisa ngai. Mais abibongisa position na position wana te, bongisa position na kolala bongo te. Bala Nzambe, Nzambe alobaka, soki osalaka Nzambe asolo po bandoki babomo, nkuwa. Bien aimé, soki osalaka Nzambe asolo po bandoki babomo, mukuwa ko. Babakazaki bakosa molimo na ngai nakufa, nakufa te. Ngai moto akosa molimo na ngai te na mokili oyo, moto akokanga molimo na ngai eza te, moto akoboma ngai mpe eza te. Nzambe ye moko ayebi mokolo nakufa 120 te na mokili oyo. Bataki mbangiste ti, bandoki bakimbangiste banco, bataki mbangiste na ngai baboma ngai ti, bataki mbangiste ti. Na basangani libota na ngai, kimbangiste na libota na ngai basangani benge boma ngai, bile balingi baboma ngai, ngai azalaka moto ya vérité. Nde nayoki sikoyo Nzambe azoloba na ngai, bongisa position na kolala position na te. Nde sikoyo apo nazwi sikoyo position ya kolala, nalali sikoyo. Nde sikoyo naolambwa nde Nzambe esangaki, nde sikoyo Nzambe esangaki okufaki ti, okufaki ti. Nzambe nde sikoyo azongisi yo na nzoto. Nzambe nayesaka bino bakimbangisi, nana Nzambe makasi aleki bino, okoka te. Nana Nzambe, Nzambe alenda. Nana Yesu Masiya oyo makasi aleki bandoki nyonso na pouvoir makasi. Nga sikoyo mwana Masiya noza ndeni, bokoka te, bokoka te, menga baboma ngai. Sikoyo ntongo sikoyo namoni sikoyo bongo sikoyo nayo comprendre ke benga boma ngai. Après quelques jours naye kolala sikoyo. Nde Nzambe ayo kotalisa nga sikoyo nde makambo ezalaki, ndenge balingai baboma ngai. Namoni nalali, pendant que nazalaki ya kolala, namoni fleur moko eh, Nzambe azotalisa ngai balingai baboma ngai na molimo. Namoni bandoki. Nzambe azotalisa ngai fleur. Fleur moko batie soki na motema ye, na soki na nini. Soki balie lie lie lie, soki balie motema soki nini, Nzambe esanga tala nde balinga balie yo. Namoni Nzambe esinga manger, il voulait te manger. Nzambe akomeli ngai boye, akomeli ngai il voulait te manger. Balingaki balia yo. Akomeli ngai na français, balingaki balia yo. Mais pendant que nabandaki kotambola na molimo, ntango Nzambe alakisi ngai balingi balia ngai, monaki mwa mobali moko boye, ye mpe sikoyo c'est comme si azalaki parmi bato wana, mais ye sikoyo nabandaki komona différent. Azobaki alingaka ngai. Mwa mobali yango azobaki azobaki asepelaka na ngai, alingaka ngai. E ntango amoni ngai azobisa ngai, famille balinga yo te, eh? Balinga yo te, balinga baboma yo, eh? Famille balinga yo te. Ngai atali ekala bi, balinga baboma ngai. Mpo mpo ngai naponi na ngai nzela ya Yesu Masiya, eh, bango baponi nzela Kimbangu, ngai naponi nzela ya Yesu Masiya. Tobebana kaka, tobebana kaka. Ata obongisi relation, eyinda nango kaka. Ozomona? Ekoyinda nango kaka. Ata obongisi nango relation malamu, osolisa ba misusu, bato mosusu osolisa bango bien te, baza ba kimbangiste, balukaka basolo mabe. Parce que ozobima makambo na bango, ozobimisa makambo na bango, yango wana. Parce que baza bato ya kimbangiste, mokonzi na bango Kianga nde atindaka bango mpo baboma ngai, mais bakoka pe te. Parce que Nzambe na ngai aleki Kianga na makasi. Nzambe na ngai aleki Kianga na makasi mosika. Aleki, aleki Kianga na makasi, Masiya. Yesu, Yesu Masiya aleki Kianga na makasi. Moye baboma ngai eza te. Bakimbangisi bakanga ngai na ba prison, bakimbangisi bakanga ngai na se ya mai. Video moko nasalaki wana, nalobaki ke moto akolia ngai aza te, moto akoboma ngai aza te. Nakolola bango, moto akoboma ngai aza te, moto akolia ngai aza te. Sika wana nde basalaki réunion sikoyo, ah, lokola moto akolia aza te, biso tokolia yo. Ah, sikoyo Nzambe na ngai aprouve bango ke na na Nzambe makasi. Balie ngai te? Balie ngai te. Yango eza, eza ba expérience oyo epesaka ngai makasi nakangama na Nzambe na ngai. Moto na Nzambe na ye. Ah! Moto na Nzambe na ye, ya moto na Nzambe na ye. Ngai na Nzambe na ngai moto akoboma ngai aza te. Nzambe na ngai akotika ngai jamais. Bakimbangiste wana bien aimé baza ba ntsor, bakimbangiste baza ba ndoki moko bien aimé ya makasi. Bakimbangiste, bakimbangiste baza ba ndoki na niveau degré moko oyo osakana te. Bakanga nga na ba prison bango kindoki, eh. Bakanga bato na ba prison. Mama, bakangi nga ba mèche moko ya milayi. Ya, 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 mama, eh. Bakimbangiste ba ntsor, bakimbangiste ba ntsor, ba ndoki ba. Moi ntango solo makambo ya kimbangiste. Soki ozoloba makambo na bango nde esika bakobundisa yo. Balingaka baloba makambo na bango te, bakimbangisi balingaka otémoigner, otémoigner contre bango te, obimisa ba secret na bango te, oloba makambo na bango te. Soki olobi kaka makambo na bango, bakosangela yo, bakosalela yo réunion, bakoya kosala yo mabe, bazala bongo. Sikoyo ngai nasali ba video mingi oyo Nzambe alakisi ngai makambo ya kimbangisi, nde sikoyo bavandeli nga sikoyo kikita, bavandeli nga sikoyo réunion baboma ngai. Ozomona eza sikoyo bitumba wana bakimbangisi ezali mpo ngai naloba makambo na bango, lokola Nzambe alakisa ngai makambo na bango, lokola nalobaka nde sikoyo bitumba esika eza yango wana. Bango balingi nalobaka te. Soki Nzambe alakisi ngai navanda kimia te, Nzambe alakisi ngai mpo naya koganga na mokili mobimba, na etale makambo, naganga partout mokili mpo yeba sango ekende na mokili mobimba, bakimbangisi baza banyoka, mpo ekende partout, baza bandoki, mpo ekende partout mpo bato bayeba yango, eza verite. Okoki kokunda verite te, okoki kobomba verite te, verite fo yebana, fo yebana ke baza bandoki, fo yebana. Sikoyo nga pe, nga pe nanga soki Nzambe alobeli nga aye naye kogangela yango na télévision, nde bango basepelaka te. Nga pe na bino nakotika te, nakotika te. Soki Nzambe alakisi naye koloba, nakotika te, nakotika te. Soki Nzambe alobi nga alakisi nga eloko naye koloba. Bakimbangisi bakangi nga na prison na bango ya kindoki. Makambo soki ekomela biso na molimo, eh, Nzambe apermettre ekomela bana na Nzambe. Parce que Nzambe ye moko Yesu Masiya azalaki Nzambe, mais apermetaki babake na ekuluzu. Nzambe ye moko azalaki Nzambe, mais apermetaki babete basete, apermetaki bafia kolia bafimbu. Mais ye moko Nzambe, eh, mais apermetaki ekomela ye mpo na nini? Mpo na nini? Humilité précède la gloire. Makambo mosusu Nzambe atikaka bato mabe basala basepela, mais suka yango elonga eyelaka biso. Neti nga boye, bakanga nga na ba prison kindoki, eh. Eh, Nzambe peut permettre ko. Pe na olela Nzambe po no permettre. Bakangi nga Nzambe po no permettre, Nzambe te ko permettre te. Mais Nzambe a permettre yango. Ekomela nga. A permettre ekomela nga mais ye mo sikoyo akoyo bimisa nga pe kaka. Ozomona? Bakimasi bakangaka nga na prison. Baye baye bakangi ngai na prison ya kindoki. Bakenda nga na prison ya kindoki na bango wana. Bakangi nga ba mèche ya bele ba mèche bakangaki ngai. Eh mama, bakangi bakimasi bakangi nga ba mèche moko ya milayi. Eh ngai boye natia mèche te. Esala ata ba 7 ans te. Ekosa ata ba 7 ans, hein? 6 ans, 7 ans. Natia mèche te. Natia make-up te. Mais ba kimbanguiste baye bakangi nga ba mèche. Bakangi nga ba mèche milayi, badindisi nga na mai, bakangi nga na kati ya mai. Sikoyo ba mèche na mutu na ngai bakangi kangi ngo soki wapi bien aimé. Nani eh nayaki na kati ya na kati ya vision nazomona eye kutu vision te molimo na ngai nazomona bakangi nga na prison e vision ya claire vision vraiment nazomona mpe naza kose sentir na kati ya mai nalali ka mokie ka boye e bien aimé namoni badinisi nga na kati ya mai bazwi badinisi nga na mai ale bazwi suki bamesu wana bakangi so na mabende so bakangi na nini mama naoningisa motu namona oningisa motu boye namona bameshe bameshe na motu nanga badinisi nga na kati ya mai kuna bakangi nga bameshe milai nazoningisa motu boye bameshe ekangi ngai kuna bameshe na bakangi yango basinga bakangi soki wapi na se ya mai me nzambe na ngai permettre yango soki nzambe apermetaki nano bakanga jeremie na prison mpo na kaka baprofesi nde mpo na kaka bamessage nde nzambe atalisaka ye yesu masiya ye moko nano apermetaki babaka na ekulusu babaka na ekulusu bahumilie ye bazalaki nzambe ebongo ngai mwana nzambe nzambe akopermete mpo na gloire eh, yango nzambe alongaki na ekulusu alobi tout est accompli parce que apermetaki bandoki wana bakangi nga bakangi nga bameshe milai bandeko yango yango omoni okolala ndoto omoni mama prophetesse omoni mama emerbi na meshe molai omoni meme mama emerbi na kola omoni mama emerbi na jipe ya mokuse eza nango ngai te bien aime omoni balatisi ngai bola butu ngai nayebi na ngai te makambo mosusu nzambe apermete yango mpo enseigner biso eyebi te kende loko oza mona nzambe olosa nyonso bondo banzambe nzambe akosala te nzambe osala nyonso na volonté na ye nzambe moko badeshabilla ye ebongo ngai nzambe ye moko badeshabilla ye mais suka nango alataki elamba ya talo alataki elamba ya victoire alataki alaki alataki manteau ya victoire le roi des rois le roi des rois mokonzi ya bakonzi bamilie ye après nango ntongo ayaki kolonga alobi tout est accompli balataki ya couronne ya basete mais couronne oyo alataki après après victoire na ye satan regrette alobi ah soki nayebaki ke mwana mobali alingaki asopa makila na ekuluzu nalingaki na permettre te banyokola mwana mobali batie na ekuluzu donc nayebaki te ke non place babakaki nzambe na ekuluzu wana batie batie bachapeau basete na mutu batie ye elamba balongoli ye bilamba babeti ye basete ezalaki nde mpona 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 gloire ya nzambe makila etanga mpo ete biso tobikisama satan ekoregrete na nsima abi a ah, mwana mobali oyo ntango nzambe babaki na ekuluzu aye kosekwa na mikolo misato alongi asekwi na lilita alongi etumba alati elamba ya kongela mati likolo yesu masiya asufraki ye me azalaki nzambe apermetaki babaka na ekulusu baemilie ye me na suka yango alataki elamba ya le roi de roi ezalaki kongala azalaki komata liboso ya bapotre na ye ebongo biso bana ya nzambe baprison mosusu bakotisaka biso nzambe nde moto yango fo tosouffrir mpe nzambe alobaki vous serez persécuté à cause de moi persécution eza nini yo kasi persécution eza kaka eza kaka mike mike non fo bakango na prison fo banyokola yo yango ya persécution baapôtre bakufa ndenge nini baapôtre ya nzambe bakufa dangereux baapôtre ya nzambe bakufa bizarre baapôtre ya nzambe bakufa bizarre ozomona nzambe alaki vous serez persécuté plus que moi-même vous serez plus vous serez persécuté à cause de moi à cause de moi à cause de Yahvé à cause de Massia nous serons persécutés moto so alobela ngai oyo namoni yo naloti yo olati olati shipa mokuse eh, garçon moko akomaki abi alali aloti ngai na ndoto nalati kola yo eza ngai te pardon balatisi ngai nde kolatisa peut-être na butu ngai nayebi na ngai te na molimo peut-être ozomona me nzambe ye moko ayaka kozipa biso na elamba ya talo ayaka kozipa biso akangi nga basinga na molimo ntango naza mpe moto ya molimo e moko nazala na molimo e moko nazala mpe na nzoto boye na molimo namoni nafungola miso boye na se retrouve na se ya mai mai pardon oh, na molimo na se retrouve na se ya mai nabi mais je suis où naza wapi Mai naningisa motu boye eh, bakangi nga motu bakangi nga motu bameshe nata bameshe nata bameshe na motu natya boye moyen eza te bameshe na motu bameshe wana ekaya bakangi nga soki na bouge bo moyen eza te donc nakosutuka nabi seigneur jésus qu'est ce qui se passe nzambe esi ngai bakimbangisi te bakimbangisi wana bakimbangisi te bakangi nga na se ya mai nzambe ake kuna abimisi nga hmm. moko mosusu bakimbangisi baye lisusu bakangi nga na bakangi nga na nzete bakimasi bakangi nga basinga bakangi nga basinga bakangi nga basinga bakangi nga singa na mapapu na nsima awa parce que nazali envoye naza ange ya nzambe bakangi nga basinga awa mpo napumbwa te voilà bakangi nga basinga bakangi nga basinga na nzoto partout bakangi ngai na nzete batie ngai na nzete boye e vision na pouf vision eye namoni na molimo hmm, pouf ngai wana bakangi ngai nde bakimbangista mokosu bakanga ngai na kati ya motuka mama e hmm. bakimbasi bakangi ngai na kati ya motuka na se retrouve na molimo namoni na kati ya motuka na motuka na na eloko nayaki namoni bakangi na biloko na ngai bakangi na ngai etutula me nayaki komona ndeke ndeke moko ya pembe ndeke moko ya pembe neti ayaki kosunga ngai ndeke ya pembe ndeke ya pembe ekozala ange ya nzambe to saint esprit ye moko ange nani ndeke wana namonaki ya pembe ndeti ayaki kosunga ngai bilo mwa bongo hmm. nde naye kobima na place batiaki nga na kati ya camion moko ya kala camion moko bakangaki nga wana nde nzambe azosangaki no tala nde basalaki yo bakangaki yo mama bakimbangiste baza bandoki moko sozo makambo na bango baza na baprison bango kindoki bakanga nga kuna bino me nzambe kaka ya kobimisa nga bandokanga nga kaka nzambe andobimisa ngai bakangi nga nzambe abimisi nga bakangi nga nzambe abimisi nga bakanga nga na se ya camion moko boye bakanga nga eh, bakimbasi makambo basala nga na butu nzambe nde abatelaka biso bene mokosusu bazolinga bakanga molimo na ngai na se retrouve siko na se retrouve na Congo na molimo kaka boye bien biso bana nzambe totambolaka na molimo soki otambolaka te etali yo biso bana nzambe totambolaka namoni na se retrouve na Congo sikoyo namoni bango wana bango bakimbangisi na bato ya famille na ngai bango bazolinga bakanga molimo na ngai nanga azopumbwa naopumbwa kaka boye eh naokeka likolo naopumbwa kaka boye nguya namoni bango na serna batieti batieti bapiège aleki boye aleki boye tolanda ye balandi nga aleki nga kona na pumbwe bien aime na pumbwe ka likolo boye bazolanda nga bakanga molimo na nga bakanga molimo na nga nazovola na espace puissance ya nzambe eza na nga naovola na espace bakokanga ngai te ah ah mokosuko namoni nakomi likolo namati likolo naopumbwa likolo sikoyo bango baotala nga baloba ah, tosala nde nini ah, pumbwe motuka nge eza ta pumbwe aye wana ah, ake baotala nga sikoyo likolo kuna eh, eh. makambo ekomela bala ya nzambe nyonso omoni olali bayoko bandoki baolanda na butu basolo mabe apres omoni omati ozopumbwa likolo ozomata likolo eh, esalaka bongo bana nzambe bakoka te bakoka te bakoka te eh bien aimé na préfère na ngai nasala yesu nakende kosala na bureau nasala na bureau nasali na bureau bureau na ngai eza bureau ya korecevoir bato bureau na ngai eza bureau ya korecevoir bato ya kosola na bato ya baprière mpo na bato ozomona normalement na ngai nazala docteur natangaka mpona nazala nurse naza infirmière nazwaka soin ya bato na banda kozwa soin ya bato natangela yango mpe nazwa bacertificat na ngai mpe mpona kozwa soin ya bato natangela yango mpe eh, soin de santé na travaille ebele nazwaki mpe mbongo na travaille mingi naza ba uniforme na nga mpe wana ya, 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 ya ba médecin ya, ya ba infirmière naza ba uniforme na nga ba infirmière nalata yango su te nasali mingi mais na reva nazala grand docteur mais nzambe abi na ngai mosano ezali kuna te docteur yo okosala wana eza ya kati ya molimo nayo ozwa soin ya bato ya maladi ye na bandaki kozwa soin de santé ya bato nayo opesa bato bakisi kolesa bato koprendre soin ya bato natamboli na bakompani ya minene nakoti bandako ya minene bandako ya kitoko ya baangleterre awa ya bagrand palais okoti bandako ma eh! bamisala mosusu epesa biso mayele omona journée mobimba olekisi yango na mosala kota ya, ya soin de santé kozwa soin ya bato nini ezopesa mayele efungola biso balangue okoma koloba anglais kitoko ozosola kitoko bato na anglais ozoyamba bato ozozwa soin ya bato bamisala oyo ezalaka misala moko ya malamu nazwa nazwa vraiment formation kitoko na kati ya mosala oyo nasala baane mingi na mosala oyo efungola langue na ngai efungola makambo mingi. Nalobaka anglais kitoko. Eh, nalobaka anglais kitoko. Nde Nzambe alingi nasala mosala oyo mpo ezalaki don apesaki nga. Ozomona soki Nzambe apesi yo don moko boye na bonzoto mpe fosala eloko wana. Ozomona na molimo ozwaka soin ya sante ya bato, na nzoto mpe fo osala yango. Ata osalaka nango pamba te, fo leka na nzela wana ya, ya makambo ya, ya basante. Bongo nde ezalaka. Ozomona nde wana nzama nde ndenge wana nde naki koyokola mpe anglais kosona bato minene bazo na bakompani baolukaka ngai nasala succès na bakompani bato babengaka ngai mwasi babengi boss toza na posa ya merbi bato baza ebele me na kompani na mosala batangi na nkombo la fila emerbi parce que nayebi osolola nazalaka bien na bato na poli nayebi kosolola na bato nayebi kofaire comprendre bato nayebi kozwa nazwaka sante nazwaka soin ya motu lokola nga moko nazala mawa ozomona nayebi kozwa sante nayebi kozwa soin ya motu nayebi kopesa motu temps ozomona en tout cas kosolola na bato nayebi maka nayebi ndenge kosolola na bato balinganga mingi na bakompagnie nasala nakotisa bambongo ya minene na bakompagnie ntango na bandaki kosala kutu bosi na biso ndoyeba eh mokoso nalali namoni ndenge nakotisi bamillion nakotisi ba nakotisi ba 1 million boye nakotisi ba million na kati na na compagnie ya ya boss na biso wana naomona na kati ya vision boss aosepela ba e mwana okota so mbongo e mwana okota so mbongo donc naki chansard place na okende foko efulama eh nga place ngai so nasala eloko eloko nyonso nasala efulamaka Ngai eloko nyonso nasalaka efulamaka soki nayebi ke nakosala commerce oyo so nasali yango efulamaka efulamaka vraiment efulamaka bato bato bakolanda bato balanda na moto ya bato bato balanda nga mingi meme ntango nazalaki no jeune fille na congo nazalaki no mineur na congo ntango tobandaki koteka ba popcorn moi tokende na baekole bana bazokende bana baoteka popcorn soki nga mpe nasali ba popcorn na nga wana nayaki koteka yango na ekole okomona bato nyonso tuka epai na ngai tala bato bazoya bato baclient nyonso epe sikoyo bato wana bazotekana bato nyonso bazoya epai na ngai sikoyo bango bazanga baclient kaka ngai nde naozwa baclient ata bango basali bapopcorn na bango bato bakosomba te kaka epai na ngai bato bazoya kaka epai na ngai bato bazoya kaka naza mwana moko nabendaka bato ozomona naza na etoile makasi mpo moto akozwa yango aza te moto mpe akokanga yango aza te eza ya ngai eza ya ngai Eh, moto akozwa likabo na ngai aza te naoprofite mpe ndenge nazoloba moto nyonso to ayibaki eloko na kati na ngai na molimo na récupere yango oyibaki vo na ngai koyemba oyibaki nyonso to oyibaki ya ngai pendant ke otala video na retire yango soki oyebi koyibaki eloko moko na kati na ngai na retire yango nazwi oyo yango eza ya ngai na retire yango otikala bongo eh, otikala bongo place nyonso ngai nakendaka fula bato balanda nga place nyonso ngai nakendaka na moto ya bato soki peut-être bainvite nga kende epai na compagnie moko boye omona bato nyonso bakolinga nga omona bato nyonso tu bakoya epai na ngai bato nyonso kaka ngai bato nyonso kaka ngai donc soki naza quelque part il faut bato bayebake naza wana ata na bino abombama bato bakolukaka ngai aye te aye te aye te mpo naza moto oyo nafula nafulaka bato naza na grâce wana na kati na nga e nzambe bato ebele oyo nyonso nde basenga ozomona bongamaka deja molimo ya nzambe esenga deja bongamaka deja parce que mosala ezozela kuna olala te ko biso baoyo tozobundana na nzambe soki lelo nzambe asungi biso tokomi bato minio na vie eh, bakomi kosalela zuwa hmm? bazobosana ke bango moko mpe bazalaki na mapamboli na bango me barate yango vi na bango esuki kaka boye ebebi kaka boye mpo ya nini misala mabe misala molili misala nde ebloke ba chance na bango ebloke ba vie na bango bakasi ke yango nde puissance mais ebloke ba vie na bango ata oza riche na butu na moi oza, oza na eloko te c'est inutile mais biso toza riche na toza riche na molimo toza mpe riche na na bonzoto parce que soki oza na yesu wana richesse ozomona nzambe akozwa soin na yo bango babebisa bavi na bango bakota bamagie basimba bakisi baboma bato ba ba vie na bango koma desordre ba vie na bango ebeba soki bakoma koyokela biso ba jalousie soki nzambe apamboli yo na mwa telefone soki nzambe apamboli yo na mwa telefone boye na butu bakoya baboma telefone na yo tala bandoki nde bazalaka soki nzambe apamboli yo na mwa eloko mwa kitoko boye jalousie na motema baye na butu babundisi yo eloko wana ebeba tala ndenge bandoki bazalaka jalousie me biso bana nzambe tosela nzambe na pasi eh? tobomaka bato te tolukaka bavie ya bato te tobondelaka mpona tolingi bato bazala bien mais bango balingi bato bazala bien te sikoyo biso tomemi vi na biso tout droit tomemi vi na biso na nzambe Sikoyo ekomeli bango zuwa. Ntango Nzambe akopambola na lipamboli moko ya kitoko boye, aye bakomi kotya lisu likolo na yo, bakomi kosala yo zuwa. Mpo ya nini? Bango batamboli mabe, yo otamboli kitoko. Nzambe apamboli vie na yo. Nzambe apamboli, akomisi yo motu monene. Nzambe eleve yo na mokili. Bakomi koyokela yo zuwa, bakomi kobebisa reputation na yo, bakomi koyokela yo zuwa. Mpo ya nini? Ah, ye ye alakisaka nini? Mpo nini yo otamboli na yo malamu? Obomaka motu te, wala zuwa motu te. Nzambe apambola bamituka, Nzambe apambola bamapango, Nzambe apambola na bato, Nzambe apamboli yo, okomi motu monene, okomi eleve na mokili mobimbo, bayebi yo. Nzambe apamboli yo. Sikoyo bakomi osalela yo zuwa. Osala zuwa mpo nini? Soki oyo otambolaki mabe, oteki bachance na yo, oteki babenediction na yo, kindumba, kokota ndako ya nganga yo, kobokela baninga maladi yo, kokanga bachance ya baninga yo. Ale moto bonyokolaki yo na Nzambe aye kopambola ye, Nzambe apesi ye kimia, Nzambe apesi ye elevation, Nzambe apesi ye kimia. Eh, sikoyo yo na motu wana, sikoyo yo sikoyo Nzambe apambola yo, sikoyo okazuwa nini? Otambwisaki vino na ndako ya banganga, otambwisaki vino ya kokanga bavie ya bino bino, boyebi na molimo e makambo ezongelaka biso e karma existaka e karma existaka. Yo soki osali motu mabe, obwakeli motu maladi, yebake maladi obwakeli motu wana ezongela yo. Atake motu wana maladi ezwi ye, yebake sukasuka karma ezali ekozongela yo. Justice ya Nzambe ya naturel ezali na mokili oyo. Koloka motu te. Ntango ozoloka motu, oza komiloka. Ntango ozomodire motu, oza komimodire. Loba ezala parole moko oyo motu oyo Nzambe moko apermettre ebima monoko na yo, bapunition moko, eloko moko ya mabe oyo basalaki yo makasi, peut-être Nzambe apermettre obimisa maloba mosusu. Mais biso bana Nzambe tomodiraka bato te. Mais eza mpe makambo mosusu mpe arrivaka, Nzambe akopermettre obimisa maloba moko mpo motu wana azala, mpo motu wana conscience ezonga, mpo Nzambe apinir motu wana. Mais en réalité, biso bana Nzambe tolokaka bato. Ntongo ozoloka motu abonga te, yo moko oza komiloka. Nayebi bato bazala bandoki, mais vi na bango mpe ebonga nango te. Baloka baninga na bango, baloka bandeko na bango, baloka baboma tata na bango, baboma bamama na bango, mais vi mpe ebongaka te. Nayebi mama moko boye, mama moko nayebi ye wana, akanga bavie ya bandeko na ye nyonso. Mama wana nayebi, mama moko wana akanga bavie ya bandeko nde babonga te. Mais bi mama oye moko mpe abonga na ye te, abonga na ye te. Noki Nzambe ayebisi nga, soki akufi okende lifelo, omona Nzambe te. Mama wana aboma mama na ye mpe akanga bavie ya bandeko ne nyonso tu, akanga bango. Mama wana nayebi ye. Satan utilisaka bino, Satan utilisaka bandoki, bamagicien, parce que ayebi ke sa bino akoyo travaille na mokili oyo te. Sa bino Satan aza na makasi te, Satan aza na force te. À travers bino nde Satan aza kotravaille mpona koboma bato, na mpona koboma bato, mpona kodétruire biso na biso bato. Satan aza koutilize bato mpo boma bato, parce que ye moko sa bato akotravaille te. Basacrifie baparent na bango, baka na souffrance, basacrifie bavie ya bana na bango, baka na souffrance, babonga na bango te. Mena soki mwana moninga abongi, oki zuwa. Oh, yo osalaki sacrifice mpona obongi te. Obeli ke lipamboli eza kaka Nzambe, lipamboli eza sacrifice te, lipamboli mpe eza makila kaka te. Yango fo tosalaka makasi, bien aimé, tokangama na Nzambe. Eza na mwa mobali moko boye, Nzambe atelisa ngai na monde ya butu. Aza mokonzi, aza na bambongo, aza na bambongo na monde ya butu, mbongo ebele. Me na monde ya mokili oyo boye, aa na eloko te, zero. Alaka kosenga bato, aa na mbongo te. Ekamwisa ngai. Boboma bato, bosakrifie bato, bobonga bino mpe te. Yo moto obomaka bato, mokolo okokufa, okokemba, okosouffrir. Mokonzi Nzambe amema ngai na molimo, eh? Bandoki boolanda ngai, nataki pembe pembe, eh? Bandoki boolanda ngai na opumbwa likolo, bonga na pumbwa likolo. So bandoki boolanda ngai na pumbwa likolo, na mataka. Bandoki boolanda ngai na pumbwa likolo, boolanda ngai na pumbwa na likolo, kuna otala bango, na otala bango na se. Namoni sikoyo Nzambe amemi ngai, namoni place moko bazobeta bato, place moko wana, eh, bazoniokola bato, bazoniokola bato. Mama, namoni bato bazosouffrir, eke neti na zamba boye, neti place moko neti zamba boye, mais balongoli bamatiti, eh, bato wana bazosesa bango bamisala, bazobeta bato, bazobeta bato kuna na place wana. Nakende na molimo, ndoka nde bato eza bato bakufa, bato basala bato mabe kuna, bazoniokola bango, bazobeta bango. Mpesi nakendaki, eza lokola Ezali lokola neti na bilanga moko boye, neti zamba boye, neti place moko ya bilanga, mais namonaki bato moko balataki bilamba ya pembe, bazonyokola bato, bazobeta bato. Molimo ya Nzambe faire comprendre nga ki ezalaki bato bakufa, bato bakufa po baboma bango wana, bato bato baboma bato, bato basala mabe na mokili, bato basalaki mabe mingi na kati ya mokili. Bango nde kuna bazozala, bazosouffrir, bazobeta bango, namoni bazobeta bango, bazobonga sikoyo nayaki likolo. Nano pumbwa likolo, namoni bazobeta bango, bazonyokola bango, bazosesa bango bamisala makasi, bazobeta bango, nokelaki bango mawa. Sikoyo ntango bamoni nga sikoyo nakiti sikoyo, nakiti sikoyo na kati ya, na kati na, na zamba wana, na kati ya, na kati ya bilanga neti zamba boye, nakiti sikoyo wana, namoni sikoyo nde bazosesa bato bamisala, bazobeta bato, bazobeta bato kuna. Nga sikoyo nakiti sikoyo na molimo. Ntango bamoni nga babi ye te, ye te, totika ye kutu te, totika ye, ye, ye aza na ye eloko te, ye te, totika ye, aza na ye, ye aza na ye bien. Eh, donc nga basimbaki na bango nga te. Ntango bamoni nga bakipe na bango nga te, po babi ke nga aza na ngai, naza na ngai envoyé, nga nga missionnaire, nazalaki na elamba na nga pembe, na kiti na nga, natala bango, banyokola, banyokola bango kuna. Yo moto obomaka bato, yebaki mokolo okokufa, okokende kuna, okosala boye, bakonyokolo kuna, bokosala bamisala makasi moko. Mama ye yango na bino bobomaka bato, bokomisa bana na bino basi na bino ya butu, bokomisa bana na bino ba deuxième femme na bino, ba rival na bino, banoko bakomisa bana na bango basi na bango ya butu. Bokosufri mokolo ya suka. Nzambe oyo bobota bana na bino bana na butu, oyebi na oteki oza na bana na butu, babotisi yo bana na butu, ba bamoni yango lokumu, bamoni yango ayebi na ye te, tosala ye boye, tosala boye, tosala boye. Mais Nzambe aza juste, makambo mosusu Nzambe apermetaka bato, po ye nde moto alingi apermettre. Ozomona osambelaka, kobondelaka, mais babotisi yo bana na butu, mais parfois oza na bana na butu oyebi na yo te. Ozomona, mais Nzambe ye moko makambo mosusu apermetaka yango po ayebisa bango ke aza Nzambe. Mais frappe ya Nzambe ezali na ntango oyo bosa nde bolingi mokolo ya suka. Biso baoyo mokolo ya suka tokobima ba Golbert, biso mokolo ya suka tokozala bata makasi, tokozala lolendo liboso na bino, tokodenda liboso na bino na fiere, parce que totamboli na kobanga Nzambe. Parce que Nzambe atelesaki ngambo na mwasi moko boye, osali makambo mabe, bazo superme wana, superme wana eza kwa ba énergie, bazo énergie na yo, bazo chance na yo. La plupart mingi mingi banganga, bandoki, ba magicien, bandoki, bato bakota ba science occulte, bakota ba secte. Ozomona basalelaka ba superme ya basi, balingaka ekobo mingi. Pourquoi? Na kati ya ekobo wana akozwa superme na yo, superme na yo bosala nango makambo. Même superme ya mobali to superme ya mwasi, basalaka nango makambo mingi ya molili, na mwanza molili, mpona koutilize yango ba chance na yo, makambo na yo. Parce que namonaki mwana mwasi wana, mwana mwasi wana bazwi superme na ye, bazosala, balingi basala nango makambo ya mabe. Moni, namoni, namoni bazwi superme na ye na kati ya nzoto na ye. Mokosu mpe namonaki papa moko bakufa, koko ya mwana wana akufa, mais na molimo azalaka, aza azokontinue kaka na misala ya kindoki ya bamagicien na monzi wana. Sikoyo koko wana akufa wana, sikoyo koko azosilikele na kati ya chambre mpo tozopesa superme te, mpona superme ezobima te. Nga sikoyo na molimo nazalaki wana, apesi mwa superme moko ya moke, ndete molangi wana ya moke boye, mais azosala effort abimisa superme, mais superme ezobima te, superme ya mibali. Nga nazalaki wana, nazwi bouteille wana te, mais naza puissant koleka koko wana akufa wana, oyo azalaka grand magicien, ayinisa bana nyonso na kindoki. Koko wana nayebi ye, azalaki représentant Simon Kimbangu Kiangani na Belgique, akufa déjà. Sikoyo superme ya moke oyo mwana apesaki, mwana wana jeune garçon napesaki wana, nazwi na renversement, nabwaki yango, nake na kati ya chambre wana, nabwaki yango. Sikoyo ntango nabwaki yango, koko wana asiliki, obwaki yango mpona nini? Nayebi se Nzambe moto atindi ngai nabwaka yango, parce que ezalaki Nzambe. Ngai nazalaki na ndako wana, naki Nzambe ayebisi ngai nazwa superme wana, nabwaka yango, parce que superme ezali chance ya mwana na ya mobali. Sikoyo tema bakomi deja ba esclave na kindoki, bakota deja ba magie, azoba te ke koko wana kuku azosalela ba superme nde na monde molili kuna, azosalela ba superme me kuna na monde bakufi, na monde molili, parce que bakufi azovivre lokola biso. Kindoki na azosala awa, azocontinue mpe kaka kuna. Ozomona nde sikoyo nga sikoyo na puissant ke koko akufa wana, ye azalaki grand magicien, azosika sikoyo. Pourquoi, pourquoi oboki superme? Tokokona superme wana makasi, tosika sikoyo, koko akufa azosilika. Nayebisi ke Nzambe, nayebisi ke Nzambe moto atindi ngai na boko parce que eza ba chance ya mwana mobali oyo olingi ozwa osakana. Mais mwana yango mpe garçon yango mpe tellement akota deja na kimanji, akota deja na monde occulte, occultiste, occultisme, ndenge aza na accompagner biso makambo te. Bakoma ko utiliser bango, akota deja ba illuminati, akota bonganga, ekobo na ekobo. Kunaka ekobo na ekobo, ekobo na ekobo, ekobo na ekobo. Nde vie na bango mobimba yango wana. Vie ya misala molili, ekobo na ekobo. Nazwa vraiment sperme wana, nabwaki yango. Nabi nabwaki sperme wana, nabwaki yango. Soki azolinga ya menacer nga, nabi makila na Yesu. Makila na Yesu Kristo. Le sang de Jésus, le akomi tio. Nga bien. Tant soki azwe sikoyo abundisa nga parce que nabwaki, nabwaki sperme wana. Nabwaki sperme mwana wana oyo alingaka utiliser wana. Azo forcer mwana abimisa sperme, mwana, mwana aza na force kobimisa sperme te, alingi amogangela mwana. Ndenge azwi sperme wana nabwaki yango. Ntango azwi sikoyo asala nga mabe, nayebi makila na Yesu Kristo. Makila na Yesu Kristo. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ayoka akwei, azokwea. Le sang de Jésus azokwela, c'est bien aimé. Eloko eleki makila na Yesu makasi eza te. Ntango wana danger bandoki bela makila. Koko wana alingi asala mabe, nabeli kaka makila, akwei liboso na nga, akwei, akoasuta, akomi pema, anguluma na se. Ah, yo, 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 yo. Nga makila na Yesu. Makila na Yesu, makila na Yesu. Akoka su te. Na yo sutuka na esengo moni. Basalelaka ba sperme. Yo moto olinga kobima bima na bato. Ozobima na mibali, ozobima bima na mibali, ozobima bima mibali combien bima na bango. Olingi kobima na mibali, olingi kopanza makolo partout partout partout. Yo mona yo kitoko. Eza na basi misusu eh, ndenge ndenge azo changer mibali, omona yango kitoko. Eh, toke boîte, eh, nazi mobali eh. Kindumba ozotika te. Kindumba ozotika te, yo makolo kangaka makolo te. Kofungola makolo partout, kindumba ozotika te. Bakosiso kaka bongo. Yo kanisi ke soki oza kindumba nde mibali azopesa mbongo, mbongo wana ekosomba vie na yo. Mbongo wana ekosomba, eh, mbongo wana, mbongo wana ekoka na vie na yo. Ekoka na vie na yo te, eh. Mbongo wana ekoka na vie na yo te, ata moke te. Banga Nzambe mama, banga Nzambe mwana mwasi, kanga makolo, kanga makolo, sinon tokozanga vie na yo. Bien aimé. Nde Nzambe akotelesanga kendo ba sperme wana oyo ya basi na ya mibali wana bautilisaka yango na monde ya molili, ba magicien, ba occultiste. Po koko wana azalaki magicien, ayenisa bale nyonso na magie, bale nyonso tout na magie na kindoki. Aki grand magicien koko wana, asala pe na politique, asala, asala pe na politique, a travaille pe na politique na ntango ya ba Mobutu. Ozomona nde naye kobotola, naye kosauve vie ya mwana mobali wana. Mais mwana mobali yango mpe nco ye mpe mosusu na bamagie kaka aza kuna. Yango ba vie na bango eza kaka boye. Sikoyo biso ba oyo tozobundana na Nzambe, soki lelo Nzambe asungi biso tokomi bato minene na vie, lelo Nzambe asungi yo okomi mutu munene, bakomi kosalela yo zuwa. Tobongisa etamboli na biso, Yesu Masiya nde Nzambe. Tokangama na Yesu, tozala na Yesu Masiya. Apa ye mosusu aza te. Tika te Yesu Masiya abatela bino.